Natelemi vraiment na Afro House. Afro House place nde natelemi. Bobetaka bien na ye, bosolaka mpe bien na ye. Ye aza na ekolo nini? Nga ayebi ekolo ne te. Eza vraiment mosala na nga, eza mosala na nga, nakolemba yango te. Corona fo ezwa yo vraiment sikoyo nayembela nasalela lamento. Bon, naza vraiment awa na Angola. Tuna ngai neti ba Kabushno mpe banagrela ndeti ba maître Dangi mon père place ozali bambote ebele. Fo koyebelaka mboka mondi, pardon, mondi mobimba toza na maladi ebengami na corona. Nazolanse ka message na ngai na bato oyo vraiment bolingi kotambusa vraiment basango ya lokuta. Corona ezwa yo place oza kokufa. Babandi mpe bakotelaki ngai na ndako. Na déclaré vraiment surtout mpo na peuple. Fique em casa, vou ficar como se no meio bico não tem nada. Mama na ngai Kalongo Pierrette, umela na yo mama. Nazozela kaka makambo oyo esila kaka okomona nga vraiment nakoya vraiment vivant quoi. Naza vraiment vie eloko moko te ya mabe ekomelaki ngai mais na comprendre te sango na ngai nakufi. Opanza ngai sango esinde nakufa, mama na ngai asali matanga. Nyonso tu nakomi déjà plus de 37 chansons, nakomi déjà plus de ba 10 clips. Eza vraiment nga moko vraiment nazopotana kaka na motoki na ngai. Et pourquoi pas, je dis merci à papa Mams Julius Mana espace à boy kitoko boy. Babi na inauguration nango bokozala bokomona ndenge makambo koleka. Ah. Angola ultima hora.com ya ingénieur Bravo balobi deux fois te. Donc ye ndenge aza wana bokofanda mpena bo information bozela mais déjà mikomeleli. Pardon, si tona tomona yango te, hein? Ingénieur Bravo batika yo. Balobi intellectuel ya tanga. Donc ozala na deux boutons mais deux boutons emonani te na image. Donc azokomisa bato baboga ba belle fille. Donc information na source sûre. Donc ye po bozwa information oyo eza lokola ba télé réalité. Bato to États-Unis, bato Europe, bato ya monde entier botala yango oyo site oyo. O ngai, o ngai, pardon, site aboye na tomona te. Ocomprendre yo na yebisa bango kaka ko basite mosusu botika biso pardon. Basite ebele bosokolaka te, bolingaka mai te, basokolaka te mwana, basokolaka te, au secours. Bon dia, bon tardi, bonne nuit et bonjour, bon après-midi et bonsoir à tous. Bah, lundi, sur émission Conseil les 10, émission Vam Chufala, émission Tolobela avec Choucha Lumière d'Angola, na bino obo mesana, babi mikolo bo mesana, naza sous lumière d'Angola te, o mesana que Choucha Lumière comme une lumière du monde, hein, du monde. Donc, c'est ça quoi. Merci beaucoup, ben internaute, nyonso, bo pesaka toujours Choucha Lumière d'Angola, na bino confiance, hein. Tobandika mosala malgré bazoluka bitumba, bazobundisaka biso na suka 15 heures, basi bayela ye biso motu abima libanda te. Totosaki cette fois-ci, babi na biso suka 15 heures. Biso mpe na bamayele na biso babi te, tobanda osalaka toujours mosala oyo bomesana nango. Et merci encore à Girbo Muzombo, mwana bazombo, mon vieux obinanga shusha na ye olelaka nsi na ye. Donc merci à toi Girbo Muzombo. Bah, bon confinement toujours, c'est confiné toujours malamu, hein, na kati ya quarantaine. Shusha Lumière te salue. Et pourquoi pas, je dis merci à papa Mams Julius Mana espace à boy kitoko boy. Babi na inauguration nango bokozala bokomona ndenge makambo koleka. Ah, donc sans commentaire, merci à toi papa Mams Julius. Et je dis encore merci à Gérard Miguel, Gérard Miguel, toza wana vraiment avant de continuer et mon réalisateur, il y a Espérance, il y a Maël, réalisateur intellectuel, réalisateur intelligent, lokola ingénieur Bravo. Toza na ye vraiment lisusu awa aza derrière la caméra. Tozweli bino oyo leader na bino bomesana kolingalinga abino Shusha Lumière na ye. Naloba lisusu natuni nini lisusu mote na ye na expliquer bato makambo moko ekweleli ngai. Bokoyeba ngai na bino tout à l'heure la makambo nini oyo ekweleli leader na biso. Tozoyamba ye na nkombo ya Shadary Maniga. Nayebi ke esika bozali botuna so Shusha Shadary nini, nayebi ke kala kala mwa bakala aza pena na biso yo, tokosolola pena na Shadary. Boa tarde, Shadary. Sim, boa tarde, Shusha Lumière. Mais confinement oyo, baninga mosusu na omona bakonzi bamosusu bilongi ekauki, mais yo confinement oyo ka baswege na baswege, bago na bago. Non, bamisusu bakondi neti nga mpe vraiment nauti obela trop, nauti kobela, bauti kopanzela nga sango moko vraiment grave nde na Tokokoma wana mpenza. Tokokoma, mais merci. Ouais, corona oyo balobi fo kotikala kaka mingimingi na ndako, kotambola mingi te. Lobo comprendre ka lingala na ngai quoi. Donc, ce qui message ezali ya koloba na portugais, là vraiment tu es libre, donc s'exprimer ndenge olingi. Soki eza na portugais, s'exprimer, kobanga te. Pesa mpena message oyo eza important, bato balanda yo na portugais, baloba balanda yo na lingala, mpo Shusha Lumière yango la so naniki ka portugais na bino na bandako bokwei. Donc c'est ça. Donc invité nanga aza vraiment zala zala yo mpenza, donc s'exprimer comme il faut. Par rapport ya mosala, ezokende ndenge? Oui, mosala vraiment ezokende vraiment moi moi bien, moi bien, ezokende moi bien na ngolo ya Nzambe. Baclip na yo oyo tozalaki nango, baclip mpe bavideo na yo, ndenge ezoleka, banzembo oyo osalaki, continuité nango ezokende ndenge nini na bamoyen publicitaire, na batélévision, ozokende ozosala yango mpenza kitoko to mpe okati na yo? Non, eza vraiment mosala na nga, eza mosala na nga, nakolemba yango te malgré na nazwi producteur te, comme si Pasinador nga moko vraiment nazobunda, vraiment nazobunda, nazobunda mosala. Non, ezokende vraiment bien, vraiment na ngolo ya Nzambe, Nzambe vraiment ezokende vraiment bien. Fo koyebelaka mboka mondi, pardon, mondi mobimba toza na maladi ebengami na corona. Fo koyeba kaka ndenge nini kotambola, kosukola maboko, maboko na savon, koyeba kaka ndenge nini ya kosalela. Bo liloba nini en tant que yo leader na baoyo nyonso basili kotika biso na maladi ya corona, bakufi, mabota ebele oyo ezali kolela, olobi nini mpona bango? Bon, eza vraiment mawa trop, eza vraiment surtout na ngambo na biso touti obungisa vraiment artiste na biso ya monene, Malu Dibango. Ya tala kaka artiste ya monene vraiment ya Afrique, vraiment tomoni ye na miso te, c'est-à-dire ezalaki kaka ebembe kaka mwa famille na ye nini, eza pas trop, eza vraiment pas trop. Yango wana faut tomi protéger. Ok, merci beaucoup. Et je dis encore également merci à Pablo King, hein, Babi Pablo King, donc le déclarant, tous ensemble, tous ça mosala. Ye mpenza tikaka Shusha Lumière d'Angola te. So tozocontinue kaka na leader na biso Shadary. Shadary, tokomi par rapport ya bason to mpe baclip na oyo osala, ezoleka na bayoutube, na batélévision plus, mpe namonaki yango ezoleka na afro. Ezokende ndeni? Évolution nango ezokende ndeni? Ouais, baclip vraiment ezoleka vraiment na bacanal vraiment ya mboka na biso, surtout awa na Angola, ezoleka mpe na bacanal ya YouTube. Mais nazolela kaka, nazolela kaka, nazolela vraiment. Bavisite ekomi deja ebele, même nazwi nanu comme si producteur te akosoutenir nga vraiment, totambola vraiment elongo. Yango nazolela vraiment, mais à part ça vraiment ezotambola vraiment na ngolo ya Nzambe. Ok, merci beaucoup, Shadary et ingénieur Bravo, mon réalisateur intelligent, mais quand un peu qu'on balance les biso tout là, vraiment, ils allaient ba clip, on a biso leader Shadary asali, on se retrouve juste après, merci. Bamba, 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 bamba. Nyonso pamba, tokozonga mabele, tokuta yango, okabaka te me yotonda na mbongo. Nyonso pamba, a nyonso pambe, atonda mapango, bandeko kolala libanda, azwaka babongo ya kisi. Mana moto kupe, mina kupe, mina kupenda sana. Mana moto kupe, mina kupe, mina kupenda sana. Iyo lila, mana moto kupenda sana. Mina kupenda sana. Iyela. Afrika mbusa, Afrika mbusa, Afrika mbusa. Angola, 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 mina kupenda sana. Yolela, yolela, yolela. Aya madu jiga ma bum bum. Saka na mbongo ya sima Bomba kobamba bapadododo Merci beaucoup mon réalisateur, bravo sur son retour euh, parce que toi tu kolanda euh, nzembo na ye na titre ya pamba oyo euti koleka vraiment na kati ya bavideo na bino bomoni vraiment na kati ya batelevizio ndenge nini euti koleka shadari tozokende na prévention oyo nini mpenza obombeli biso par rapport ya prévention ya yango nauti kolobela vraiment fo kozala kaka mayele na ndenge ya kotambola Oui, nauti osala vraiment video na ngai vraiment kala mingi te bozo bo, kala mingi te bozwa yango vraiment na canal 5 na bazapi bokomona yango vraiment nayembi vraiment fiki nkaza fiki nkaza ezolakisa fo kotikala na ndako tala kaka ngai nalobeli mingi na nzembo eza peuple quoi peuple Peuple vraiment ezo souffrir eloko eza te ndenge nini bakoki kozala na ndako yango nauti koloba yango. Olosali yango na français ou bien na lingala to na portugais? Portugais nasali yango vraiment portugais titre nango eza fiki nkaza fiki nkaza mais na déclaré vraiment surtout mpo na peuple fiki nkaza vo fika comme sinume kubik no te nada nakotika elakisi boye nakotikala ndenge nini na ndako soki eloko ya kolia na ndako na ngai eza te. Ok, merci beaucoup, très cher internaute. Bon, vraiment, euh, ndenge nini leader na biso azoloba donc lingala bo comprendre bokasa lokola mais shusha ndenge nini leader Shadar azoloba te bango baza bato eh, ya portugais mingi nazokomisa kaka alobaka lingala parce que lingala eza nango shusha lumière akoli nango eh. merci alobi asali nzembo oyo ya coronavirus Alobi na peuple angolano to pe monde entier alobi bien sur tokofika nkaza tokovanda na bandako mais tokolia nini il faut boyebaka ke toza na ba numero 1 numero 2 numero 3 ba pauvre bazali ba riche pe bazali donc euh, riche akozala ne bien na jeu ya ndako na ye ebongo biso ba pauvre tokovivre ndenge nini soki bobi tovanda na bandako tosala te Tokoliya ndenge nini? Donc euh, ingénieur bravo balancele biso nzembo na biso ya coronavirus oyo leader Shadary apesi biso. Merci, on se retrouve. Ai meu Deus, minha mãe Silvia Lutukuta, ministra da Saúde angolana. Quero saber se a doença é de Deus ou de diabo. Toda hora fica em casa, fica em casa. E para nós, os pobres, como é que fica? Shaddai Maniga, John Peralta, Alvaldo da Silva. Ah. Fique em casa, fique em casa, fique em casa. Vou ficar como? Fique em casa, fique em casa. Se no meu cubico não tem nada. Fique em casa, fique em casa, fique em casa. Vou ficar como? Fique em casa, fique em casa. Se no meu cubico não tem nada. Fique em casa, fique em casa, fique em casa. Vou ficar como? Fique em casa, fique em casa. Se no meu cubico não tem nada. Johnny Peralta. Manega, é melhor que se proteja mesmo, né? Fica em casa. Uh. Yeah. Como é que eu vou ficar num baixo? São dois meses a falta de gás. Sozinho posso até aguentar, mas não quis um homem atrás. Como é que eu vou ficar num baixo? São dois meses a falta de gás. Sozinho posso até aguentar, mas não quis um homem atrás. Vou me proteger, sei que vou vencer. Vou sair com raça até que eu vender. Mano, e vão me ver. Um gasto FV, dupla SM, prenda pra você. Eu quero saber essa doença, se é de Deus ou de diabo. Merci beaucoup ingénieur bravo de retour euh, sur ce plateau en tokozwa lisusu leader na biso shadari shadari tozotuna vraiment par rapport ya production no nani mpenza azalaka nsima na yo parce que na kati ya baconfinement oyo ozosalaka bamakambo nani azalaka derrière yo ya baproduction na yo ekendaka ndenge bamoyen financier quoi non na moment oyo nyonso tout nakomi déjà plus de 37 chansons, nakomi deja plus de ba 10 clips. Eza vraiment nga moko vraiment nazopotana kaka na motoki na ngai yango. Vraiment nazosenga surtout vraiment na bato oyo baza na moyen basoutenir nga vraiment. Dans baclip na yo, yo moko mpenza siko, à part ça, soki eza yo moko, c'est que à part musique, tu as autre chose osalaka ou bien oza na makambo no mosusu ya cccc à part la musique? Oui, nasalaka vraiment na kati ya hotel ya Nzongo, mais na moment vraiment tellement ata kaka yo moko ozomona corona eyokanga nyonso, nazotravaille te. Nazosenga vraiment ajuda lokola bosi na ngai Pablo Kin, papi ambassadeur, Jonker Nzungu, mon père Jonker Nzungu, mwana azolela naye mona lisusu bosi Shusha Maboko Banke, vie na ngai naye tous les nzembo ozozanga libanga te. Eza nini, vie na ngai, boya bosoutenir petit, esala bien. Mpe namoni lisusu, hein? Le grand sénateur Pauto Dilu, vie na ngai, osoutenir ngai, esala vraiment bien quoi. Merci. Na kati ya Angola, parce que nakobenga lokola bastyle ya ndombolo, hein? Moni ndombolo, eh, sikoyo style nini omemeli biso na cadre ya mosala? Oui, merci Chucha Lumière. Nga vraiment style na nga vraiment eza vraiment ya Afrique. Natelemi vraiment na Afro House. Afro House place nde natelemi. Wana vraiment eza vraiment nga sikoyo na moment eza nabenga yango vraiment Afro du Congo Fleuve. Ok, bastyle ndeti ba afro, ndenge olobi yo olingaka kobeta mingi afro, mais eza na nzembo moko tobeta style mosusu avant oma tokóma wana. Innocent Balumbe mpe atelemi na kati ya afro. Nga mo mpe Shelmia dangola na tobeta mpe na afro ya makasi. Donc afro yango nde ezopesa makambo. Ouais, wana vraiment eza vraiment style na ngai, place vraiment nabombami, nazobenga yango vraiment Afro du Fleuve Congo. C'est-à-dire okonage te, soki onage okokoma kutu kati te, bakolia yo, soit okomela mai. Ah, na wana place ngai nabombami. Mais à part ça, namekaka mpe kosangisa bastyle mosusu na kati. Ke so babi ndeti bon, lelo babi Shadar to wana mposa mwa rumba moko na baoyo balingaka yo, betela biso mwa musique moko ekende na bagenre ya barumba. Tuela okoka osala yango? Oui, nakoka, mais na nakomango te. Nakoka na nga, mais na nakomango te. Merci beaucoup Shadari. Tolingi mpenza tokɔta na kati ya bozindo ya émission oyo tobengelaki Shadari, parce que epesaki panique na ndenge ya bangola awa mokili. Bato nyonso bazobenga, tozozwa baappel, mais Chalimere eza nini yango? Est ce que makambo ezoleka na Lwanda awa eza ya solo? Baappel tozwaki heure nyonso na kati ya bawhatsapp, balobi na biso Shusha Shadar akufi. Yango toza mpenza na Shadar. Eloko mpenza esali ke Shusha abengisa Shadar eza mpo tosolola, mpo toyokaki oyo Shadar akufi na kati ya coronavirus, oyo Shadar akufi na bamaladi ya ndenge na ndenge, oyo Shadar akufi balezondi elekaki. Yango toza vraiment na Shadar. Nga mpe mpo nazwa ezalaki mpasi ya, mais nasali to en tant que Chalimere dangola, nazwi toujours Shadar mpo tomeka mpe kosolola na ye, mpo bafamille mosusu na ndenge bakongo mpe babandaki kobenga oyo famille na ye mpona komituna taka oyo eza babengango mboka bana na bana. Est ce que ya solo Shusha Lumière, mpo yo moto oyambaka ye na émission moko boye, landela biso soki mpenza musicien na Shadar akufi. Ngai mama kulutu, ngai tata mwasi, ngai noko. Donc Shadar, okoki koloba nini par rapport ya publication to mpe ya sango oyo toyokaki ya yo okufaki? Oui, merci beaucoup Shusha Lumière. Nazolanse ka message na ngai na bato oyo vraiment bolingi kotambusa vraiment basango ya lokuta. Corona ezwa yo place oza, okufa. Corona ezwa yo. Boseka te, koseka te ya na na kanda tellement na mesana kokanga kanda te. Yango makambo yango ozomona ememelanga baproblème. Ngai oyo naza vraiment vie, naza vraiment vie, eloko moko te ya mabe ekomelaki ngai, mais na comprendre te sango na ngai oyo nakufi, nasali boye, naza na yo moko mpo oyokaki yango? Omona nga nde nakondi te ya bauti ozongisanga mai trois fois mobimba, mais Nzambe abateli nga kaka, mpo tala susi wana elekaki nga mingi. Ebetaki mama na nga kutu tete Kalongo Perete na kati ya Congo. Mama vraiment tellement aza moto, attention mare déjà ayoka déjà makambo wana, asalisa matanga ya mama, asalisaki matanga. Namoni vraiment mpe bapublication na baréseaux sociaux nyonso, bafacebook, WhatsApp. Eh, nalobi vraiment makambo vraiment ezanga lona akufi ze na olakisa après, naolakisa. Koseka te, koseka te, koseka te. Moto ozotambusaka nkombo na ngai, ngai oyo naza na ngai bonne santé, bonne vie, corona fo ezwa yo vraiment. Sikoyo nayembela, nasalela lamento. Nakoyembela yo nde okufa. Maintenant ntango sango wana eyelaki yo, ozwaki temps ya kobenga mama na Congo to ozwaki temps ya kopublier sur Facebook mpo oloba ke nazali? Po ntango sango eyaka, mais faka kozala wana mpona kotinda message, bon, ke nakufi te, obengi na telefone ke nazali. Mais ntango yo otikaki silence, makambo wana eyaki, ozalaki vraiment silencieux. C'est pourquoi baparent basalaki matanga, mpo bameki mpe korejoindre oyo bazozwa te, bakorejoindre oyo bazokoka kozwa te. Moteke yo mpo opesaki bango mpasi. Oui, Shosha Lumière, na comprendre eza etape moko elekelaki ngai. Babandi mpe bakotelaki ngai na ndako. Si mopepe wana. Ya mopepe wana, vraiment mopepe wana na surfe. Eza mpe moto oyo basali kaka makambo wana, ye nde moto akendaki mpo abimaki mpe Congo. Bakoteli ngai, bazwi nga tiombo seke nyonso ezalaki vraiment ya motuya mpo na ngai. Bamemaki vraiment na moment wana, nazalaki lisusu na telefone te ya kobenga Congo, ya kosala boye. Mais yango na lancé vraiment message oyo: mama na ngai Kalongo Pierrette, umela na yo mama. Nazozela kaka makambo oyo esila kaka, okomona nga vraiment nakoya vraiment vivant, quoi. Merci beaucoup, leader Shadary. Bolandi bino moko, avant ya kopesa information na batélévision, na baréseaux sociaux, il faut vraiment kolandela vraiment oyo ezali information sûre, to mpe kolandela motu, boyeba vraiment pourquoi ya koannonce mabe na motu mpe liwa lisusu. Bobangi mpenza te nini? Succès na ye ekomi kobangisa bino to makambo azosala, baclip na ye na bambongo na ye, okomi kozwa bapanique? Ah, donc sikoyo après confinement, nini okobombeli biso en tant que musicien? Merci beaucoup. Liboso napesi DJ na ngai Ker 12, place azali, bambote ebele. Napesi DJ na ngai Pavela, napesi DJ na ngai Manda Kalifa, mbote ebele. Wa naye mona ve na ngai na kati ya Palanka, balobi ve na ngai Pele Bambongo oyo. Vraiment nazo profite na moment oyo make bacorona. Nauti kosalela mama na ngai nzembo, mama na ngai Tete Kalonge, fayoka vraiment nzembo oyo ke mwana aza viva. Kala mingi te, vraiment bokozwa vraiment clip nango, bozwa vraiment clip nango. Sikoyo na kati ya nzembo wana, explike bato nini? Oui. Mama no nzembo, namoni ngolanda pa ya Papa Wemba ndenge asalaki mama na ye. Maintenant yo, na kati ya nzembo wana, ngoloba nzembo? Oui, na kati ya nzembo na bandi parti ya vie na ngai, nayesukisa kote ya mama na ngai. Yango nalobi namikitisaki na ngai, bafinga nga, batyola bo, nayebi te soki mwa bazuwa wana yango ezosala ke trouble makambo mosusu de poche. Yango naye koloba, naye kodéclarer pa mama na ngai: mama na nga, motema ezoki nga mingi o. Nabandi bampasi nyonso oyo mona mpo na ngai, nakokanisa yo na nani o? Mama, yoza nyonso ya motuya na ngai, eh. Ata lelo nazwi mwasi ye, eh. Akokani na yo te, mama na ngai. Mama o, mama o, mama na ngai, yoza nyo. Ouais, DJ Kerdous azotala kaka mwana komi kolia lisango boye. Merci beaucoup, leader Shadary, ingénieur Bravo. Balancez biso total vraiment playback au asali pour na maman na ye. Et bongo tozonga, on se retrouve tout juste après. Merci. Mikitisaki nanga o mpo namela mai, mai ya mabulu, eh. Te nandimaki na ngai o, bafinga ngai mpe batongo ngai, eh. Tala lelo sise baluki ne étoile na ngai ekomi kokela. Bozelaka kufa na ngai mpo bosala nde feti. Bangunya na ngai bokomi komituna: eza ye, eza ye te o, eza ye ya solo, eza ngai ye o, eza ye, eza ye te o, eza ye, nalobi eza ngai ye o. Kotonga kofinga nazanga ntina, tala lelo tokomi komituna. Bopanza ngai sango esinde nakufa, mama na ngai asali matanga. Je déclare mama. Je suis vivant naza na bomoi mai grande maka ya pierrette ni ya mai kalongo tete pierrette mama na nga anita katambi mama na ngai nies nakufa nakende natika bino kaka boye sans eloko ekosimba te nasengi na bino bamama bobatela nga mingimingi na mabondeli lolenge bobatelaki nga na bomwana kobima na ntongo kozonga na butu nyonso wana mpo nalia nalata nazala bien. Merci beaucoup, on se retrouve sur euh, notre plateau. Bomoni ndenge nini vraiment euh, asali playback nzembo ayembeli mama mais namoni rythme ya nzembo ya mama ngo c'est comme si yo komi kolanda ba rythme bato hein? wana gaz mawete te obimisi mpenza gaz mawete mobimba omibombi yo moko chaleur oke vraiment na ndenge ya ba gaz mawete bobetaka bien na ye bosolaka mpe bien na ye ye aza na ekolo nini ngai ayebi ekolo ne te ngai aza mozombo ye nayebi na congolais oui aza congolais oyo ewuti na motema na ngai soki bato bakomi kotia nayebi ye kutu te oyebi gaz mawete te oui nayebi ye te mpo koyeba ndeti boye nayebi shusha tofandi na yo nayebi ye te ouais nga vraiment na dépendaka na na moment naza vraiment awa na Angola tuna ngai neti ba Kabushno mpe ba Nagrela ndeti ba maître Dangi mon père place ozali bambote ebele naye kopesa susu mbote mingi epa papa na ngai Sekwato naye komona vie na ngai Bebouche Kikuya bato fo tuna ngai bango ye oyebi makambo oyo eh, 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 makambo nga mpe chalmia nazalanga mpe moto ya polémique te mpona asala mwa polémique moko. Donc je te salue, Gas Mawete, là où vous êtes. Donc makambo yango ekenda et pourquoi pas à DJ Chigana, hein, donc babi ya Chalimia d'Angola, DJ Tigana. Et je dis encore merci na baoyo nyonso balingaka toujours émission na bino Conseil 10 voilà Tolobela yango Tolobela. Et nous sommes arrivés vraiment à la fin de notre émission. Tozomeka un peu kosolola par rapport ya leader na biso, badifficulté nini ozokutana nango na kati ya mosala oyo, soki badifficulté ezali oloba par rapport ya kograver baclip. Olobi oza na 37 chansons, ezosenga il faut baclip. Alors badifficulté nini ozokutana nango mosu, bafille ya batournage ya clip nde bazocompliquer yo ou bien nini? Yebisa biso mo badifficulté oyo okutana nango baclip ntango. Ouais, baclip oyebi esengaka fo bacondition ndeti na nzembo na nga oyo bozotangela nga nkombo ya motu wana nayebi te. Ouais, ezosenga vraiment fo condition. Nzembo yango eyo oyo aza vraiment besoin vraiment asalela nga, asalela nga vraiment clip oyo vraiment ndenge esengeli, mpo eza vraiment naja eya vraiment nzembo ekobima partout. Ouais, oyo vraiment eza vraiment Naja du fleuve Congo. Oyo eza style na ngai mpo nayoka bamélodie moko boye ya bapapa Wemba. Bato ebele bazobenga ngai, bazobenga ngai trop. Ouais, numéro na ngai ezali vraiment plus 244 939 97 30 71. O numéro na ngai moko nazosalela vraiment. Sur WhatsApp yango? Yango kaka okobenga WhatsApp, nkombo na ngai ya Facebook. Bon, na na bacompte ebele mais oyo mpenza osalelaka mingi so babengi yo mama bazwi yo? Oui, yango na WhatsApp okokota kaka Shadai Femme Pro wana, yango nazosalela na Facebook, pardon, Facebook. Ok, merci beaucoup Shadai. Un mot de la fin, peut-être eza na question moko to mpe eloko moko olinga koloba Chalmer d'Angola a posé yango te si a parler. Donc tu peux parler, un mot de la fin na public ezolanda biso, na bainternaute bazolanda biso, tu peux dire. Ouais, nazolela kaka mingi na babosi na ngai ya Lwanda, bana Lwanda, babosi ya Lwanda oyo vraiment soki okwei place deya mabele eninganaka. Nazomona bongo vie na nga Alain Visor, nayetala père na ngai lokola père na ngai Steve Wembi, vie na ngai Nono Lomboto, nayemona vie na ngai nazosenga kaka ajuda kaka ebele, ajuda petit ye nyonso ebandaka kaka boye. Yo moko ntango toya na nzela omoni ti ya kadi kadima, ya kadi kadima alobi petit makambo yango ebandaki kaka boye, ekomi boye. Vie eza kaka boye, malembe malembe. Yango na propre forme na yo. Oui. Sans appui, il faut toujours ouais nyonso nga moko na misala vraiment moto aza nanu te, mais ngai vraiment oyo amoni vraiment kosoutenir ngai, maboko na ngai eza vraiment polele quoi. Akoya vraiment soutenir ngai kosala vraiment genre. Ok, merci beaucoup, leader Shadar. Et je dis également merci na ba oyo nyonso basoutenaka émission ya Lumière d'Angola, babi émission pour kende toujours kitoko. On a kobanda na ba vie na nga na ba niveau ya ba Istanbul, babi Kalou DJ Santo et pourquoi pas DJ Saban, camarade na nga moko Gandhi. Moi ça peme na ndenge ba Istanbul. So na bina ke susu na wapi. Nakenda ah tete na soka na ba Istanbul. Ok, je dis merci également à mon bébé Manassé Bokonga na ndenge ngara toujours ko fortifier toujours maman ne musala ke bien. Et à ma maman chérie Francisca Bosana et pourquoi pas na espace à kitoko boy babi inauguration nango ekozala au pesimbamba boy parce que au moni oh non to sala non hein et non ba bongisi te babi to kala te inauguration ekosala ma epai wapi ya papa Julisma papa Mams Pedro. On est là toujours na Golf Doge en face ya mana ba ono so bana pour so graver ba clip ba ono so bana pour so ça événement. On est là toujours et pourquoi pas je dis encore merci encore également na Pablo King babi. Donc bon dimanche à toi là où vous êtes Pablo King. Na pesi su Jirbo Muzombo mwana bazombo nazozela kaka babi quarantaine ezosila. Donc je suis lumière azana sara na kaka ndenge yo lingi osaka na nga na kokeka parti nyonso oyo komema nga. Et je dis encore merci à Bokete de moi, hein, Kadika dima Bokete mwana mwasi moko motema malamu ko bazobengo double poche. Eh babi mbongo yo zaka nango ebela mibali baka na bango nango te. Mais Katika Dimazango, et pourquoi pas à DJ Ker 12 et à tous les fans de DJ Ker 12 et Naba Onyo Sabalingara Angola Otma Aura. Merci ingénieur, bravo. Babi avant de Rossi, ça moi bambote, hein, n'est-ce pas sorti, ba gérant ba la On va ça bambote. Oui. Na pesi vraiment mbote na ngai na ingénieur na ngai Riti na katas congolaise. Na pesi vraiment bambote belé et passer na ngai charmante maman na bébé Glady. Na pesi lisusu mbote na ya titi balobi ya titi yo nde makambo na kati ya palanka. Na pesi mbote na ve na nga Pinero, hein, balobi agence ya Macron nde mikolo kala mingi te tozelaka corona esilaka po ezonga. Ok, merci beaucoup, merci. Ok, comprendre ka koza ndenge ezaka facile te. Kolanda nga to mina C4, hein. Mais donc ici te poko moko chucha lumière d'Angola. Babi babwakaka kaka. Babwakaka kaka po ekendaka bien parce que n'est-ce pas oyo babi tosala ba gérant ba oyo bazo vraiment na basa kitoko oyo bayambaka vraiment accueil moko chaleureuse. Donc nakopesa mbote na ngai na David ingénieur bravo lumière réseau boma, nakopesa mbote na ngai na David Simon Okiala et na maître Pierrot Kassina. Et toza wana na gérant na biso na kombo ya Miguel Salamento Philippe. Donc gérant na biso Miguel topesi yo mbote et pourquoi pas à vient na Laurent Sokoko David Lutete dollar en puissant dollar babi dollar esila te Alain Miezi et pourquoi pas Jobu Mbala mon boss Alain Miezi Jobu Mbala de moi et na pesi bambote na nga ba onyo so balingaka toujours lumière d'Angola. On se retrouve prochainement, ciao.